Oyebi ko nalingi nalala me moye nalala eza te, naosala eloko moko naseki ndeti nakufa. Sikoyo nayebi te eh? Mutu so alingi abala na Congo, communauté na biso, soki mutu alingi abala, pourquoi ekoma bitumba? Pourquoi ekoma fo bobimisa makambo eleka kala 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 kala? So bobimisa boganye nini? Sikoyo naloba eh? Yaya wana alobi, yaya wana mosusu aza mokola mobali na ye, eya na sens. Sikoyo oyebisa biso mpo tosani omona Macron te, bomona Macron na mama bango te, eh? Bomona, botika Karine Mokonzi kimia abala. L'âge, ce n'est qu'un chiffre. L'âge, ce n'est qu'un chiffre. Donc bolingo ezalaka mpona âge te. Nga sikoyo naloba eh, ya Feli 23, Karine Mokonzi ekaka na 9 ans, ana 9 ans. Nakolala nde nini? Nayebisa bino, biso courant 3 jours oyo ezalaka te. Courant eka lelo na rate makambo nzoka ya minene eza na YouTube, na bareseau sociaux boye. Botika la baronne abala, ata Feli aza na 9 ans. Soki Feli aza na 9 ans, Karine Mokonzi aza na 2 ans. Tantine e ovai no mpenza kaka boye, ndeko no moko mpenza, ndeko no propre oke kotonga ye, ya na sens te, eza na sens te. Omoni sikoyo, yo lobe nango na ndenge afo te, mais ta sikoyo nde ebimi, ebimi bamo fo, obimi moto aketo, oza na contre succès ya libala, contre succès ya libala moninga. Or nous les Congolais, soki moto alingi abala, bamosusu totiaka na mabonde ndeti babiso tosambela mpo na la baronne ekoma ntina suka atteindre objectif oyo aza nango. Et pourquoi pas bokosopela bango bafleur? Sikoyo ngai na okamwa, nauti osala video kaka sikoyo, nayebi so kuro obomi ngai na rate makambo makasi boye. Nzombe ye Feli aza 1997, donc ngai nde na boye mokolo afeli. Ah, boskiza ya Feli, pardon, olimbisanga na nabengo Feli mpo babi kuna 97 na mpo Orli tika otungisanga mpo kuna balobi 97. Sikoyo ya Feli 23 ans, sikoyo nde Karine moko nde mokolo Adam na Eva, Mokolo Adam na Eva, mpo soki ya de la République kutu ya mindele abali koko na bango, aoki somo te. Alors pourquoi pas biso na biso mpe tobalana na baleki na biso? Soki bolingo na bayaya ezosimba te, na baleki esimbi, tobalana te mpo baza baleki na biso? Eya sens te. Congolais motema mabe, keto keto kaka, keto kaka. Nga kuta ata bofinga, je m'en fous, mais oyo naoloba eza ka vérité. Yo nayebi te âge ezalaka nao nini? Âge, âge, hein? L'âge, c'est quoi l'âge? Tobalana na ba âge to tobalana mpona comportement, Karine Mokonzi ata aza mokolo, soki bolingo eza bango mibale, balingana. Kotala ya Feli, ya Feli aza mokolo ya Karine Mokonzi mosika. E ye moto ana bapake bongo, elongani ezomonana eza ya mokolo bongo. Bino boloba 97. Ah, botika la baronne abala moninga, azwi sepela, moninga abali sepela. Nde sikoyo ngai nazo comprendre te, âge wana eza âge abale o âge ka ya normal? Mpo nga nde naboye na mwana 92, nga 92 ya Feli, nga na mokolo ya Feli. Nzambe, abenga ya Feli semeki, ya Feli semeki, nga ko mokolo ya Feli. Nzambe, nzombe mwa âge abale to âge ya normal? Ah, Nzambe esunga, aobala. Bolinga bolinga te, la baronne akobala, bakobala na nko na nko mpenza. Eh. Nzombe, bolobaka kaka na bata théâtre, bata théâtre bakata âge na mbeli. Bo sikoyo wana bakati âge, baza bata théâtre, eh? Moto akateli ya Feli âge aza moto ya théâtre, eh? Bato ya théâtre balingi kokola te, bato ya théâtre balingi kosala boye te. Moto akati âge wana aza moto ya théâtre. Nga mokolo ya Feli, walokuta moko, hey, walokuta. Baninga hein? Baninga oyo sida bobala. Oyo eza etape oyo ya kopesa ndeko na bino conseil. La baronne aza star na biso, aza yaya na biso, aza mutu oyo asalaka makambo oyo biso presque biso tolandaka, presque biso tosepelaka nango. Donc aza mutu oyo tokotika te na betape oyo, na bepreuve oyo. Il faut to soutenir ye jusqu'à ce que bakokoma na objectif oyo baoluka ba atteindre. Soki bino bolobi ke la baronne aza mokolo, alors président nde abala koko na bango. Président mboka na bolimbisa nga bafana nga mboka na président mboka na nde abala koko na bango. L'âge c'est quoi? L'âge, l'âge, l'âge ce n'est qu'un chiffre. Neti nga boye, nga nde na boye, nga so nakuteli mwana 14 ans, namoni ya ba 23 ans, ba 28, ba 30 ezosimba te, ya 13 ans, Dieu eza, en tout cas tokomemana. Likambo te, likambo te, nga naboyaki âge te, nga naboyaki oyo naboyaki, je m'en fous. Je m'en fous. Donc tozolobela ku makambo oyo ye nango wana te, tozolobela likambo ya âge ya Feli 97. Donc Karine Mokonzi aza mwana 2020, aza na 2 ans. Et 2019. 19 hein. Zompe. Namona kuna nde na bando kodetaye makambo oyo te. Mpo soki naomi na detaye makambo oyo, namona kaka somo somo. Namona yango somo somo. Alors tolingana na ndenge ya solo, ezalaka te mpo motu moko boyoki keto na bandenge no moko boye oyo obebisa libala moninga. Non, eza ntango na bango, Nzambe apermettre bango, Nzambe apermettre bango babalana. Oui, tika bango babalana, parce que so totali bato mosusu mpe so tolandeli bien mabala mosusu mpe tomona wana bato mosusu mpe olandeli bien omona mpe mobali aza mokolo te, mobali aza mokolo makasi, mais mwasi andimaki kovanda kuna. Sikoyo ngai na comprendre te, na grand mpe na idoxi ndeti grand mpe na idoxi na ya Feli na la baronne na couple ni mpe oyo bino bokozwa grand mpe na idoxi la baronne na ya Feli, couple nini oyo biso tokoadmire? Bolingo ezala nango ba age te, bolingo eza comportement, bolingo eza motema, bolingo mpe baforce yango te, batindikaka te zwa zwa zwa. Bolingo eza deux personnes, entre deux to se mettre d'accord, tolobi te cette fois-ci pas de bêtises, nous voulons faire ceci, tokotambola nzela moko. Biso basi oyo baokashe kashe biso, mibali na biso babombabomba biso, ata na statut batiaka te, na Facebook batiaka te, na nini batiaka te. Mibali wana eske makambo te bo bebe koseka te, nayebisa ngo mpo koseka te. Mibali oyo babombabomba biso wana bayebi ke soki nabimisi awa kingandi kuna kosilika, soki nabimisi awa kingandi kuna kosilika. Yo moko kutu ozela na mobali ba décision te, yo loko ozobomba ngai, ngai nabimisa yo, ngai nabimisa yo. Oh te, c'est pas encore le moment, c'est nini oyo, c'est nini oyo, ose nini, ovandi kaka kimi. Sikoyo mutu vraiment azwi temps na ye, temps na bango ya kichéri, ti ekomi ya fiançaille, ti ekomi ya makambo oyo tooluka toprépare biso nyonso, tozozela mpenza à cœur ouvert, tosepela, hein? Tosala bongo te, toza bato mitema, bato oyo tozokisa, tozokisa ata na boye balobi te, me na kati na bango bapota ezali, bakolela, bakoyoka mpasi, osala kitoko te. Tolinganaka na ndenge ya solo, tolingana na mitema. Taka na ngai nalala na ngai mpo lobi tournage, me na biso cour esali 3 jours eyaka te, donc na rate ya korate ya somo. Ozomona donc nyonso wana sisi e esali mpasi. Donc ngai nauti otala ngo kaka sikoyo, kaka sikoyo, kaka nde nauti otala ngo courant nde ezongaki, nauti okota kaka sikoyo nde namoni makambo wana nde eyindi bongo. Oh, makambo ya boye su ndeni biso tozela makambo mosusu? Mira, nake, nake kolala bebe, tika. Makambo mosusu, amoni mposa kolala eza nango, me pongi ezozala te mpo na makambo mosusu tozokutana nango na bavie. Ozomona. Tika yaya, vie na biso oyo, eh, monga na koma vraiment regretter makasi. Mpo na nini mpenza biso ngai oyo nabimisi elongi na ngai na TV, ngai nafandaka na ngai sœur ya crise. Sœur en Christ ya bato nafandaka na ngai, nini etindaka ngai nake kobimisa elongi na ngai na TV? Nakoma oregrete na rate bebe 3 jours courant ezalaka te. Talaka tokomi nauti omoi nde naozonga te tati aire oyo kutu nano nalongola te elamba na bimia nango courant na Kasavu mpo na charge telefone 3 jours courant ezalaka te. Nde nakokoma boye nde nakuti mpe e nakokota na ngai na courant mpe koya nafuaka fumba ekweyaki deja eh? Nzambe kaka nde ayebi. Nga natiki na nga bino eh, mpo lobi mosala mwana lobaloba na kwakula mingi ah, eza te mpo mibalo bino bobomba biso wana, mibalo bobomba biso wana oyo biso tobiye bino mpe bolingi te. Sikoyo boluka nini? Boloba na biso na mpe toyeba mpo e mosusu kobombabomba na oyoka mpe babino mosusu bayobimisela biso ba age na bino so mpe bandenge nini yango wana na bafiance mosusu bokenda kopredote soki wapi soki wapi, bokoya kobimisela biso jour J. C'est l'air toloba na baverité e makambo oyo la baronne na mobali ne etali biso te. Biso toyebi ya Félix emeki na biso ya makasi, etali biso kutu te. Bon dodo à vous, hein? Je vous laisse mpo olobi mosala mwana kwakula mingi eza te, mela kokwakulela makambo oyo nakolamukela yango lobi. Bebe kitambo te ekama na nga, natiki bino nalala, nabongama, nabongisa bilamba lobi mosala ya vrai. Bebe koseka te na biso makambo ya solo, koseka te, tika nono nalala. Bolinga bolinga te, biso tozozela biso kaka libala eh, la baronne na ya tonton fe, tonton fe esimba mpona bango. Ma Chantal naokelala. Ma Chantal naokendanga kolala te, esali nga nde mpasi te ya Chanto. Anelka, esali nde mpasi yaya. Oh oui, esali nga bien te franchement. Natali ba émission, natali banini, ah, napedi ntango kaka na comprendre makambo ebele. Ah, libala ezala na bitumba fort eh, namoni yango lelo ya vrai. Oh, eza vrai yango. So osala makambo fo kaka kosutukisa bato, kobombabomba kaka lokola ndeti visa poto yango napesi. Siko ngai nakamwaka biso neti bacomédien, ozwi visa, olingi voyage, kobombabomba, moto asutuki kaka komi. Siko bamusicien bazalaka avoyage lobi na 12 heures, aleki lelo na emisa bino, azovoyage lobi lobi lia na tele, nazokoma telle place. Mpo nini biso bongo te? Mpo keto eza ya ma ezombe. Bafille, pardon, bafani na ngai ya Donja TV, nalingi bino tellement trop. Napemisa motu lobi mosala e tobosana pe te Karine Mokonzi na tonton Feli na baprière ekosala kitoko. Balobi oyo oyo azolona azosala sans Nzambe azosala na pamba, mais oyo azosala na Nzambe ye nde makambo. Donc biso toyebi ke tonton Feli e la baronne jusqu'à la gare. Bebe nga taka ero makambo ya la baronne nalobela yango ero seke nayoki mpasi mposo nayokaki esengo na ngai naloba te na ngai naleka na bandi oseka nde bandoki mosusu baoseka baosala. Merci maman Chantal Bola, nalela au fort. Anelka monoko makasi, nalela bino tellement trop. La baronne, c'est notre sœur. Oyo biso tokosala kaka eza kotia na baprière, Nzambe apesi makasi mpo motema eza motema. Makambo oyebi nde esalaka. Tala nga nasomba biloko ya libala, nayebisa bino eza kute oyo wana kutu boyebi wana te. Biloko mosusu kutu yango ezala na valise oyo eh? Na valise oyo biloko mosusu yango wana na valise oyo. Somba biloko ya libala, nakabola uniforme, bato batongisi, bato baozela jour date heure. Ale pia likambo ebimi na internet, makambo nyonso down. Yaya oyo nayoka, botika ko, botika, bosepela te, bobeta maboko te. Totya ye na baprière. Nzambe aexauce baprière na biso, asalela ye grâce. Makambo na bango ekoma ntina suka. Oyo elobami de elobami, tokozongisa yango te, tomela yango susu mpo de elobami, bato bayoki. On s'en fout. Azala na 10 ya Feli, ozala na 13 ans, ozala na 14 ans, biso tolingi yo kaka bongo. Na 14 ans nango, na 13 ans, tolingi yo bongo, tolingi yo kaka bongo. Donc yo so oza na 13 ans, yebakela bango na 3 ans. Yo soki oza na 23 ans, yebakela bango na 13 ans. Donc bokobala na bongo. Bon, mpona lelo tosuki awa. Natiki bino na bunga, nalobi mosala. Bisous, bye. Oyo ezalaki comme message mpona Karine Mokonzi, yango wana. Ma sœur que j'aime beaucoup, Karine Mokonzi la baronne, courage à toi. Kobese maboko te, kobese mpe bagenoux te. Yebisa Nzambe, mpo Nzambe nde plafond. Oyo a plafond kaka Nzambe. Oyo aleki Nzambe nani? Yango oyo asomba liwa awuta wapi? Mpo à part Nzambe, to wana moto mosusu tokimela te. Donc prière na nga, nasisa mpe prière na nga yango. Bisous, bye.